Bonjour bana mboka balanda émission na biso ya autopsie ya mboka na chaîne na ya Libre Débat TV. Tokopesa bino ndoto bisika nyonso bozali na mikili ya Amerika, Asia, Oceania, Afrika mobimba pe na Europa. Saleza ya mingi ya kolobela bino te boyebi bino moko na style na sika kola kola moka volonté ya Nzambe. Nango oyo misu balamuki te po bazwaki pe na te ye na ngai tozwi pe na ofere na pe na wana pe toprofite tozwi pe baku ya kokuta na likambo monene oyo Kongo ezali kozela pe 30 ans ya bitumba. 30 ans ya bitumba ya monyokoli ya bato komona pasi na este. Bato babungisa bana, bato bakima, bakota bazamba, mpona nini? Mpona bitumba oyo Rwanda aimpozaki biso na kati mwana mboka Paul Kagame mpona kovelela mabele. Molongweni na tata mokonzi Félix Tshisekedi alobaki na kotraite na ba M23 na bato mosusu na kotraite na maître na bango po asukisa ye wana lakisi bino ke akei komona Amerika apesi ye anzela atraite na maître na bango bomonaki ye moko ndenge azalaki na esengo na ye na mwana mboka Trump bomonaki maître ya ba assassin azalaki incapable ya koloba incapable ya kosala eloko moko bomoni bino moko na diplomatie Trump atelemi apesi mwana mboka Félix Mbote balongwenya na ndenge alongwela me oyo wana ye afandaki ezalaki atieli ye moto mabe na kotelemela ye te mpo eza moto ya mabe osili koboma bakongole ebele bato bele babengi nga babila nga babi 30 millions d'habitants bakufi kaka boye mbongo esali 30 ans ye atika ngame kaka bitumba ezokontinue boyebi baaméricain moke américain nga azwa soni te américain nga so bake na likambo na ye esuka mpo baobaleka komona balasalaka batuki baza ya maître ya monde ye Trump asali likambo na ye monde entier elandi pe ye mwana mboka Paul Kagame na régime na ye bakontinue kaka koboma na bakongolais bazali mpona oyo bakota na ngambo bakontinue koboma congolais eye vos apaisement bato ya este bomela mai ya pie bolala pongi lingi zonga na bandako na mino misala elingi ezonga mpo makambo wana nyonso to eleka bien ezali na bato baza mitema mabe ezali na bato balingai gere wana esila te kaka bandeko na biso bacongolais na miso bazali kosenga dialogue vrai dialogue nde accord wana accord eza na makambo nyonso eza kosenga na dialogue eza na kati accord oyo basinye soki oboyi kotosa accord okozala na mbango na yo topesi mpona ndenge nini ya tata Félix Tshisekedi bokolandela bilili bino moko accord wana ndenge ezali accord wana ndenge esalami accord wana ndenge epesi vraiment olingi yango ndenge apese bacongolais epese bakinois epese bato ya Kivu epese bato nyonso mpe bafandi à l'aise bayebi ke makambo ya malamu esalami. Pratique du Congo prend ici l'engagement solennel de mettre en œuvre en toute sincérité l'ensemble des obligations qui découlent de ces accords. Nous le ferons avec sérieux, avec rigueur et avec le souci constant de la paix, de la sécurité de nos populations, de l'unité et de l'intégrité de notre territoire. Nous espérons qu'avec le même sérieux que la République du Rwanda respectera, elle aussi, pleinement la lettre et l'esprit des engagements pris ici à Washington. Notre main est tendue pour une coopération apaisée, fondée sur le respect mutuel, la non-ingérence et la lutte commune contre les groupes armés, la fin de tout soutien à des forces négatives et l'ouverture de perspectives économiques équitables au bénéfice de nos deux peuples. Pour ma part, je veux croire que ce jour marque le début d'un chemin nouveau, un chemin exigeant, certainement difficile, mais un chemin où la paix n'est plus seulement un vœu, mais un cap. La République démocratique du Congo y prendra toute sa part, avec dignité, avec conscience et constance, et avec le soutien de ses partenaires. Nous demeurons vigilants, mais pas pessimistes, lucides, mais résolument optimistes. Que ces accords de Washington pour la paix et la prospérité soient pour nos peuples le symbole d'un engagement irréversible à tourner la page des confrontations et à ouvrir celle de la coopération et de la stabilité durable dans toute la région. Je vous remercie.
So, if I might, First, to my fellow heads of state and government from Africa, your presence here confirms that these efforts enjoy the broad support necessary to succeed. I also thank Minister of State Kulaifi, representing His Highness Sheikh Tamim bin Hamad of Qatar. The role of Qatar has been absolutely central in getting us to this point. But of course, the biggest vote of thanks goes to President Donald Trump. No one was asking President Trump to take up this task. Our region is far from the headlines. But when the President saw the opportunity to contribute to peace, he immediately took it. This conflict has lasted for 30 years. We have seen countless mediations and efforts, but none has succeeded in resolving the underlying issues. President Trump introduced a new and effective dynamism that created the space for breakthroughs. His approach is even-handed, never taking sides. He orients us toward the future, not the past, emphasizing that the dividend of peace is prosperity and investment, including from the United States. More importantly, President Trump's approach is pragmatic. The process has not become an end